Bosani liboso na yo na maloba ya motuya bola mosaleli biso etindi toyemba Yesu totali likolo penase mosusu te lokola Yesu oyo tozalaki elobi pe oyo toyokoma lelo. Shalom na bana na Nzambe nyonso, mbote na biso nyonso, na bokutani na biso na tongo na lelo, na pamboli Nzambe, na pesi nkombo na nkolo lokumu pona bosangani na biso na esika na libondeli. Bien-aimé dans le Seigneur, eza ngulu oyo biso tozwi, eza faveur oyo biso tozwi kozala na présence na nkolo ebele na bato balukaki bamona mokolo na lelo kasi bayibi na komona yango te. L'Éternel a permettre ete ngai na yo bien-aimé tozala na oyo sika na libondeli na tongo na lelo, kombo na mokonzi epambolama, kombo na nkolo netolama. Nazopesa mbote na bandeko nyonso epai nyonso tozali kokota na bakontina nyonso epai nyonso tozwami tika ete tongo na lelo ezala tongo elamu mpona ntina na biso nyonso. Alors nalobi mbote na biso nyonso na tongo na lelo et na souhaité biso déjà d'avance journée malamu, na souhaité biso déjà d'avance libondeli kitoko na tongo na lelo. Gloire soit rendue à Dieu. Alors bien aimé kobosana te wana toali kokende na prière na biso na lingi yo o créer link na tongo na lelo kotisa ndeko wana oyo aza na prière te na tongo na lelo kotisa groupe wana bien aimé dans le Seigneur. Nzambe apambola bandeko nyonso bazali ko bakosala yango déjà, bandeko bazali ko partager prière, bandeko bazali ko créer ba link na bandeko baza na connexion na biso te, bandeko bazali ko yeba na kokota na ba groupe pona tena na koyeba ko panza sango malamu na tongo na lelo. Nzambe apambola biso, Nzambe a bénir biso loboko na nkolo ezwa vraiment part na katikati na ba vie na biso to vivre grâce na Nzambe po ete toli ko sala makoma balobala Nzambe o ebengami l'œuvre d'un évangéliste. Nzambe a bénir biso epai no soto zwami epai no soto kutami na tongo na lelo tokena kobondela Yahweh na lola mokonzi na nkembo moko te akokai na yo ajali te akojala te akotikala akojala te. Oza Nzambe oyo aleki nyonso, oza Nzambe oyo oza monene, oza Nzambe oyo oza bikamwa, oza Nzambe oyo oza nguya, oza insondable, oza incomparable, oza immesurable. Père na tongo na lelo toye na esika na adoration, toye na esika na koyeba kobénir monene na yo, kokumisa grandeur bu Nzambe na yo. Tika ete libonde na biso na tongo na lelo ezala exaucé epai na yo mokonzi pe totelema liboso na yo lokola malasi ya solo na mbeka kitoko. Pambolama oza Nzambe loboko na nkolo esembolama likolo bomoi na biso oyo eza yo te ezala nul sans effet na kombo eleki bakombo nyonso, kombo na Yesu Masia molio mosantu yaka mimonisama na tongo na lelo na libonde na biso topamboli yo tolobi oza Nzambe. Amen, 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 amen. Gloire soit rendue à Dieu. Bien-aimé balingami na tongo na lelo toali kobondela na tongo na lelo toali kokende na méditation na biso na intitulé yango koloba ete le puissant de Jacob et mon rédempteur. Le puissant de Jacob et mon rédempteur. Qui est ce puissant-là que la Bible nous parle? La Bible nous parle de Jésus-Christ de Nazareth. Yowana azali rédempteur na yo, yowana pe azali rédempteur na ngai. Bien aimé na tongo na lelo na lingi tokende na livre ya Esaïe 49 tokotanga 24e verset, toli kokende yango ti na 26e verset. Je lis la parole de Dieu. Le butin du puissant lui sera-t-il enlevé? Et la capture faite sur le juste échappera-t-elle? Oui, dit l'Éternel, la capture du puissant lui sera enlevée, et le butin du tyran lui échappera. Je combattrai tes ennemis, et je sauverai tes fils. Je ferai manger à tes oppresseurs leur propre chair. Ils se livreront de leur sang comme du mou, et toute chair saura que je suis l'Éternel, ton sauveur, ton rédempteur, le puissant de Jacob. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, Oezali, Makambo Isaïe, Zalaki Koloba na monoko na ye, wana Nzamba zali ko prophétiser na nzela na Isaïe, zali ko tuna lobi être le butin du puissant bien-aimé dans le Seigneur, lui sera-t-il enlevé? Butin, Musuni Oyo, l'ennemi a kangi. Musuni Oyo, l'ennemi a emprisonné. Moto Oyo, l'ennemi a boaki na boloko na ye. Moto Oyo azana sena contrôle ya ennemi. Basimbi finance na ye, basimbi santé na ye,
basimbi mariage na ye, basimbi bana na ye, mwana na nzambe akomi na kolela lela jour et nuit. Mwana na nzambe espoir etamboli elikia ekei azali koyeba lisusu te comment est-ce qu'akoki na ko s'en sortir. Esaïe azali koloba selon la prophétie qui lui a été accordée ce jour-là de la part du Seigneur. Esaïe azali koloba le butin du puissant lui sera-t-il enlevé. Makambo yo l'ennemi azali koba ko sala moto moko na tongo na lelo na kati na libondeli na biso. Est-ce que makambo wana eko continuer kaka ne wana akotikala na position wana? Esaïe continue koloba lobi et la capture faite sur le juste échappera-t-elle? Alobi bokangami oyo diable akangi moto wana. Est-ce que bien aimé, est-ce que le kebele atuni? Est-ce que moto le diable akangi, moto diable atasimi na maboko na ye? Est-ce qu'il a échappé? A échappé? Alléluia. A échappé? Et ça, mon tout n'a bien aimé dans le Seigneur. On a dit qu'on incité, si on a pas de comprendre. Il a dit que Zambé a dit que l'on a tongo na lelo. Bien aimé, peut-être l'ennemi a joué pour nous cause bité na ye. Peut-être l'ennemi a été tiningo zali wana mobeko comment on a dit bota na yo qui use a esclave. Peut-être l'ennemi a joué ba que tiningo zawana selon l'ordre ya libota, selon l'ordre ya famille, ba alliance salema qui yo vu ne koki na kobongate. Peut-être l'ennemi a été tiningo zali wana ozana secours mosusu te. Bien-aimé, le puissant de Jacob a écouté cette chose tongo na lelo que yende za le rédempteur. Que yende aza mosiko di bien-aimé dans le Seigneur. Raison pour laquelle Jaëzol Babi et la capture faite sur le juste échappera-t-elle? Okangami oyo mounya kangisa akangi mwana na Nzambe. Akokima akozala libéré na maboko na moyini. Oui, Nzambe azo confirmé. Alobi la capture du puissant lui sera enlevée. Bien aimé, alors ceux qui capturent la puissance et que le mot na maboko na ye, cela veut dire za puissanté. Bato bazo bundiso baza ba puissanté. Bato ba telemi na nzela no baza ba puissanté. Moto ya botola libala wana za puissanté. Moto akanga mabota aza puissanté. Aza na puissance ata moko na katikati na été. Pour Nzambe azali koloba, azo confirmer lobi, la capture du puissant lui sera enlevée. Alléluia. Et le butin du tyran lui échappera. Capture bokangami oyo basali na bomo na yo bokangami wana ekotikala kaka lolingo wana te. Mosuni oyo l'ennemi azomona ka kangi azozwa lokola mosuni na ye Nzambe azali koloba yo okoséchapper na maboko na ye. Je combattrai tes ennemis et je sauverai tes fils. Albi akoma ko combattre ba ennemis na yo. Bien-aimé, nous servons un Dieu qui est puissant. Nous servons un Dieu qui est capable de tout. Nous servons un Dieu où il y a qui est pour la délivrance, pour la délivrance d'Angaï. A Bengami, le puissant de Jacob. Asa capable, bien aimé, Yakobi Misayo na boloko. Asa capable ya kolongolo na maboko na bayini na yo. Asa capable ya kokota bitumano pe ko pesa yo elonga, bien aimé dans le Seigneur. Alobi, je combattrai tes ennemis et je sauverai tes fils. Je ferai manger à tes oppresseurs leur propre chair. Donc, laisse bango misuni na bango moko. Bien aimé, on te dit qu'on fait dans katikati na décembre boye. Avant to kota na no to di kolanda, ba projet salame belé. Ba réunion salama ke belé. Ba so kanisa. Nani yo futo récupérer. Nani yo makila ne fetanga. Nani yo to koche lokola kabri ya ne oyo. Nani yo koleka lokola sacrifice ya bisala na bango. Mais bien aimé dans le Seigneur kola zoli koloba ete bango na misuni ne bazo kanisa. Misuni bango bazo kanisa ke fuba lia abakolia misuni na bango moko bien aimé pausa loba amen. Bakolia misuni na bango moko. Do projet bazo sala wana. Soki ba cheki kombono na calendrier na bango, ba cheki kombono na liste na calendrier na bango, bien aimé bako finir par na koyeba kolia misuni na bango moko. Kolia misuni na bango moko bien aimé dans le Seigneur. Belobi, ils se livreront de leur sang comme du mou. Et le kola bakoye bako utiliser comme makila pour na komela, pour te makila za shukali, pour na tina na bato na molili, bako mela makila na bango moko. Bango moko bien aimé dans le Seigneur. Bako mela makila na bango moko, c'est parce que yoka révélation za yango na tongo na lelo. Yo za na makila opesa bango souté. Makila ni opesa bon pour makila za longo za ya yo souté.
makili ozalaka nango eza makili ya mwana pate a déficit yango ko déficit a pesa yango pesa siko iloko yo ba déficit yo ba pesa yango yo ko déficit so mutu ndenge nini toujours mona ngote eza logique te eza logique te raison pour laquelle bien aimé tant mo bazo kantseke faut ba mela makila na yo ba ko mela makila te pour yo makili ozalaka nango ezaka yo te eza déjà Yesu Masia Yesu Masia ndekolo makila alo bongo po ba mela makila wana il faut pas que liboso na Golgotha bake na Golgotha baseli réclamation ya makilo etangaki na Golgotha et bazwa makila wana ba mela yango. Alléluia. Tika tenzamba pambolo na tongo na lelo kolo lobi se livreront de l'air sans corps et du mou et toute tes chair saura que je suis l'Éternel ton sauveur ton rédempteur le puissant de Jacob. Bien aimé, le puissant toi dit qu'on parlait awa le butin du puissant toi dit qu'on va parler c'est l'ennemi bien aimé dans le Seigneur, le diable. Oya kotele makana arrogance nyoso oya kotele makakolo bon akomona keta kokoza la renverser te akomona ke suka zui position na été position na etikali bobele lolenge wana bien aimé yoka Pharaon amitiaki na place ya Nzambe. Pharaon amitiaki na place ya Nzambe na katikati na Égypte. Mais Pharaon soki to bandi kolanda très bien asa représentation ya diable. Je vais toquer le livre Exode bien aimé. Tu vas dire que tu as le livre Exode. Dans le 5e chapitre. Tu vas dire que tu as l'Exode 5e chapitre. 1er et 2e verset. Tu vas voir que Moïse a yé pas na Pharaon. Bangu balé na Ron. Balubi toye Zambé a tindi biso. O libéré par Israël. En fait que bakena ko adorer. Pharaon zo tuna Moïse. Alubi l'Éternel de nani. Nani de l'Éternel. Pongana tosaye. Na yebiete. Toujours comprendre l'arrogance du diable, arrogance du Pharaon. Pharaon est juste une simple représentation du diable, bien aimé. Alors l'Éternel des nani. Les anengomoko na bato ba simba ka bomo na ba na Nzambe. Atimwana na Nzambe na katikati na boloko na ye, azumu ndile ke yazue sika na Nzambe te, baza ba Nzambe te bien aimé. Na tongo le ne ko ibisa yo ba adversaire na yo, baza ba Nzambe te. Ce que ça nous wana mtacho na kacha prison na ye tata moso mtacho na kacha prison na ye bien aimé bazaba Nzambe te nazo ba ona tongwa de lo bazaba Nzambe te. Pharaon alobi l'Éternel nde nani ponga na tosa ye ponga na obéir ye na yebi te et puis bambozo ba na ko sala ngote asalaki na arrogance ya makasi na l'égard de l'Éternel asalaki na arrogance ya makasi bien aimé dans le Seigneur azwa ki esika na Nzambe azwa ki esika na nkolo. Bien aimé, yoka, l'ennemi, na arrogance na ye, Zamba dali koloba na ye na livre ya 6e chapitre Exode, maintenant Moïse, tu verras ce que je veux faire à Pharaon. Okomona makambo na kosala ye maintenant. Na koyebisa ke ngana za Nzambe. Bien aimé na tongwa lelo, ba yini na yuf ba yeba ete Nzambe aza Nzambe. Ba diversaire na yo bien aimé oyo ba kota na kati ya destinée na yo oyo ba kota na kati ya mariage na yo oyo ba kota na kati ya bétide na yo oyo ba kota na kati ya finance na yo il faut ba sosola pe ba yeba na tongo na lelo ete Nzambe aza Nzambe. Nzambe aza Nzambe bien aimé dans le Seigneur. L'ennemi, quel que soit arrogance na ye likolo na vie na yo, quel que soit misala na katikati ya bomo na yo, na tongo na lui face se rappeler na verset central na biso zeli koloba ete la postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis. Donc, quels que soient les agents, côté va jouer rôle na yelo le Pharaon joue qui joue rôle ce jour-là, liboso na bana na Israël, bien aimé bango nyonso ba ko échouer. C'est parce que le puissant de Jacob azo telema na tongwa lelo na lulenge na kokamwa, azo telema na tongwa lelo na décision utika ke pai na ye. Le puissant d'Israël azo telema na tongwa lelo na verge na ye et verge wana bien aimé, zo beta mai na tongwa lelo, mai zo kauka, Israël zo bien aimé, yozo le kanzela na tongwa lelo. Ozo leka. Et Pharaon, il faut mona na tongwa lelo bien aimé dans le Seigneur. Le lengeni ni armé na ye et ko kota na katikati na mai, le lengeni ni bisada bango ko bebisa na tongo na lelo. Le puissant de Jacob est mon rédempteur. Bien aimé na lingina biso na tongo na toke na suka exhortation na biso. Kota la kaba circonstance o ekangi yote. Kota la kaba circonstance on a te bien aimé. T'as la grandeur en Nzambe, t'as la monnaie en Nzambe, quand t'as la situation au monde à sikoyote, quand non t'as la nazala brazo bota tete, Nzambe a moni la ki yonde mwana te, Nzambe yebi te yonde ozawana, oza mère de famille, Nzambe yebi te ningi ozawana, oza papa ya mabota, Nzambe yebi yango lolenge wana,
komona te oyo diagnostic wana badokter basali balobi ete no ndenge oza wana ozokufa no kaka bien aimé kokufa eza nzela ya bato nyonso me nzambe moto akordaka yango mpe na ntango esengeli e na sikoyo bien aimé lokola nzambe nano alobi yango te lokola ntango nono ekoki te eloko wana ekozwa esika te aloba ebaso bali kotelema koluka kufa na yo bien aimé ozokende na porte na bango na ntongo lelo ozokende obetela bango porte wana oyebisa bango keno badesizio na bino eza annulé eza avorté eloko moko eza te mpe ndenge naza wana nzambe apesinga so mikolo ebele bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alors la ngina biso na tongo na lelo kotala ba circonstance na yo te yo tala bobele Jésus-Christ de Nazareth. Tala na tongo na lelo et le Seigneur fera de grandes choses na katikati na vie na yo puis na katikati na bomo na yo. Alors good news eza yango, bonne nouvelle eza yango yo. Yebisa ba tyran na yo, yebisa ba puissant na yo que lelo mandat esili. Lelo histoire na bango eza terminé. Lelo ezokoma na likolo kuna prison wana ezosuka na kombo na Yesu Masia. La postérité d'Abraham possédera la porte de ses ennemis. Toke na kosenga nzambe merci. Banana ko bénir nzambe na tongo na lelo. Ozo bénir le roi des rois na tongo na lelo. Ozo ko exalter le prince de paix na tongo na lelo. Tombo la bonzambe na ye. Bénir grandeur na ye. Bénir mon aîné na ye. Il est ce Dieu là qui ne change jamais. Azan nzamba éternité. Nzambo ya le kinyoso. Azan nzamba éternité. Nzambo ya zamonene. Azan nzamba éternité. Nzambo ya tondanguya. Azan nzamba éternité. Nzambe na bikamwa. Netola mon aîné na ye. Bénir grandeur na ye. Kumisa bokonji na ye. Sanjola monene na ye nani akokai na nkolo na biso na likolo na mabele na sena mabele eza na nzambe mokoto aza lokola ye eza na nzambe mokoto akokoka na ye bien-aimé keni na kosenga nzambe merci keni na ko exalter le roi des rois na tongo na lelo ozo bénir le prince de paix na tongo na lelo ozo bénir l'alpha omega na tongo na lelo yende libanga na talo yende liziba na bomoy mioto ekongenga kana tongo eza nzambe na biso il n'a jamais changé il est le même hier aujourd'hui éternellement banana ko bénir le roi des rois banana ko bénir le Seigneur de Seigneurs, banana ko bénir le prince de paix, banana ko bénir l'alpha omega, bien-aimé na tongo na lelo, tokena ko tombola le nom de Jésus. Il a été souverainement élevé, il lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, enfin qu'au nom de Jésus tout genou fléchisse dans le ciel, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur à la droite de Dieu le Père. Kenina ko tombola kombo wana, uzako exalter kombo na ilonga, uzako exalter kombo na nguya, Yohana Emmanuel, Dieu parmi nous, Yewana le rejeton du roi David, tombola komboni na tongo na lelo, exalté grandeur na tongo na lelo, bénir na tongo na lelo, kombona elonga, nzambe na nguya, nzambe na boule, nzambe na bikamwa, nzambe na ilonga, Jésus-Christ de Nazareth, uzukundo tombola komboni na tongo na lelo. Bible lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, c'est en ce moment-là que vous comprendrez qui il est. Uzukundo élever le nom de Jésus, na tongo na lelo, na kombona Yesu Masia, binime tombola kombo wana, tombola kombo wana, lolenge naftali pe zabilon, et bimaki na kati na molili, et mona ki pole, le nom de Jésus na tongo na lelo, et me ma pole na katia vina yo, et me ma pole na bomo na yo, bini me bondela, tukine na ko tombola kombo na Yesu, kene na ko exalter le nom de Jésus, kene na ko bénir le nom de Jésus, kene na ko glorifier le nom de Jésus, kombo na masanjoli, kombo na bikamwa, kombo na masanjoli, kombo na nguya, kombo na masanjoli, kombo na ilonga, kombo na masanjoli, kombo na boule, ozo netola le nom de Jésus, ozo bénir le nom de Jésus, ozo bénir le nom de Jésus na tongo na lelo, tombo la kombo wana, kombo na ilonga, kombo na victoire, kombo ye pesi biso guérison, kombo ye memeli biso délivrance, kombo ye memeli biso bolamo, keni na ko élever kombo wana, keni na ko exalter kombo wana na tongo na lelo, ozo bénir kombo wana, kombo mosusu te pesa meli biso, oyo bato bakoki na ko bika na yango, soki le nom de Jésus te, ozo kendo bondela, ozo kendo tombo la monene na ye, keni na ko élever kombo na nkolo na tongo na lelo, keni na ko exalter kombo na nkolo na tongo na lelo, bien-aimé toke na présence dans Nzambe, wana toujours que nous senga miséricorde na Yahweh, toujours que nous senga mawa na Nzambe likolo abomo na biso, Yahweh limbisa mabunga limbisa bikweli na tongo na lelo, bien-aimé bondela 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 pa ezwa miyo, toujours que nous senga mawa na Nzambe na tongo lelo, likolo
likolo bomoi na yo, likolo vina yo, senga mawana nzambe, tout ce qui était contraire à la volonté du Seigneur, et pas une sur transgressé qui mibe konan nzambe, et pas une sur kenaki nan sela nan zela na obéda désobéissance, ozokendo bele la mawana nzambe, et ya likolo vina yo, mawana nzambe, et ya likolo bomoi na yo, mawana nzambe, et ya likolo vina yo, na kombo na Yesu Masia, na tongo na lelo, bini me bondela, keni na ko bondela nzambe, bini me bondela, keni na ko bondela nzambe, senga mawana nzambe, ezwa isika, likolo vina yo, senga mawana nzambe, emimonisama, na bomo ino na tongo na lelo, mawana nzambe, ezwa isika, na ndako na yo, na bana na yo, na partenaire na yo, misala nusu etatoli kombo na nzambe te, misala nusu benir kombo na nkolote, uyo kisaki le Saint-Esprit sone, ozokendo bondela mawana nzambe, eya, ezwa isika, mawana nzambe, ekota na kati na libota, kanda na nzambe, ebima libanda na libota, keni na kobondela nzambe, benga mawana nzambe, benga mawana nzambe, benga mawana nzambe, toke na kobondela bien-aimé, vous avez imploré le son de l'agneau, vous avez imploré le son de la victoire, vous avez imploré le son de la victoire, le sang de l'alliance, le sang de la victoire, banana kobele la makila, makila ne longa, makila nanguya, makila ne longa, makila na bomoy, le sang qui a été déversé sur la croix des calvaires, il y a de cela 2000 ans, benga le son de l'agneau, belela le son de Jésus, uzo benga makila ne longa, uzo bele la makila nanguya, uzo bele la makila na kokamwa, uzo bele la makila ne longa, makilo le kinyoso, makilo zunganga koleka makila na belle, implorons le son de l'agneau, implorons le son de l'alliance, implorons le son de la victoire, uzo bele la makila, uzo benga makila na tongwa lelo, toke na kobondela, bien-aimé banana ko benga bo konjina nzambe, uzo bele la royauté na nkolo, suprématie na nzambe, grandeur na nzambe, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, bele la suprématie na nzambe, grandeur na nzambe zwa isika, na katia vina yo, ezwa isika, na bomoi na yo, ezwa isika, na nyoso tu ya yo, bien-aimé bondela, bondela bien-aimé, na tongo na lelo, bondela bien-aimé, na tongo na lelo, bondela bien-aimé, benga bo konjina nzambe, likolo vina yo, benga suprématie na Yahweh, likolo vina yo, benga bo konjina nzambe, likolo vina yo, na tongo na lelo, ozo bondela bien-aimé, bele la bo konjina nzambe, na nyoso tu ya yo, ozali ko entreprendre na mokolo na lelo, ozo benga bo konjina nzambe, que la puissance de l'Éternel, que la grandeur de l'Éternel, et seigneurie na ye, ezala manifeste na katia vina yo, na tongo na lelo, na tongo na lelo, na tongo na lelo, tozo kendo bondela bien-aimé, ozo zwa autorité, ozo frapper, nguya nyonso eza nzambe te, ozo frapper, ba force nyonso tu ya ténèbres, ozo frapper, ba domination nyonso tu ya moleli, ozo commander yango, e bima na bomoi na yo, ezala libanda ya vina yo, e bima na libota na yo, ezala libanda ya libota na yo, banana ko bondela na tongo na lelo, prenons l'autorité bien-aimé, banana ko zobo konji na tongo na lelo, banana ko détruit, banana ko bebisa, nguya nyonso eza nzambe te, bien-aimé bondela, keni na ko bondela nkolo, banana ko détruit, banana ko anéantir, banana ko bebisa, tout ce qui est contraire à la volonté du Seigneur, nyonso eza contraire na volonté na nzambe, na tongo na lelo, pona bomoi na yo, na tongo na lelo, contre vie na yo, na tongo na lelo, contre libondeli na tongo na lelo, prends l'autorité bien-aimé, banana ko chasser, banana ko détruire, le pouvoir nous a été donné de marcher sur les serpents, de marcher sur les scorpions, de marcher sur toute force de l'ennemi, Bible binabiso, rien ne pourra nous nuire, banana ko joie autorité, banana ko chasser tout ce qui est contraire à la volonté du Seigneur, tout ce qui est contraire à la volonté de Dieu, contre Vinayo, Binimoso Bondela Nzambe, Nguya Nyonso, où ils ont confessé le nom de Jésus, Nguya Nyonso, où ils ont confessé le nom de Jésus, où ils ont célébré l'Ikolo Vinayo, joie autorité l'Ikolo Nango, banana ko chasser ango, banana ko chasser ango, banana ko chasser ango, au nom puissant et glorieux de Jésus, Tozo Bondela Nzambe, Binimoso Kendo Bondela Tongwa Lelo, banana ko belela le revêtement du Saint-Esprit dans ta vie, le Saint-Esprit a revêtir yo, nanguya na ye, a revêtir yo, na sainteté na ye, a revêtir yo, na pakola minaye, na tongo na lelo, toke na kobonde la bien-aimé, ozobele le revêtement du Saint-Esprit, bolati samina molimo mo santo a revêtir yo na puissance na ye, na tongo na lelo, a revêtir yo na grandeur na ye, na tongo na lelo, a revêtir yo na bonzambe na ye, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, belela nguya na molimo na nzambe, benga nguya na molimo na nkolo, likolo vina yo, likolo bomoi na yo, na tongo na lelo, ozobondela nzambe, ozobondela nkolo, na tongo lelo, ozala revêtir na puissance ya nzambe,
ozala revêti na grandeur ya nkolo, ozala revêti na suprématie na Yahweh, na tongo na lelo, toke na kobondela, ozobondela nkolo, toke na kobondela bien-aimé, ozobondela nkolo, ozobelela puissance à makila, na tongo na lelo, et créer miria protection, na bomo na yo, contre battake no so satanique et diabolique, contre menace no so likolo vina yo, likolo ndako na yo, likolo libota na yo, benga le son de l'agneau, belela le son de Jésus, ozo benga le son de l'alliance, ozo benga le son de la victoire, ozo belela le son de l'agneau, makilo etanga et sopana sur la croix de Calvaire, makila wane bomba yo, makila wane protégé yo, makila wane bomba yo, na kombona esmasia, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus. Bien-aimé, toujours bon de la Nzambe, aujourd'hui ma journée na yo ya mokolo na lelo, banana kotika yango entre les mains de Dieu, mais ma journée na yo, banana ko abandonner yango na maboko na molimo mo santo, et la journée pambolami, et la journée pambolami bien-aimé dans le Seigneur, nyo sotu ya yezer ko pambolama, nyo sotu ya yo mona faveur na Nzambe na tongo na lelo, mais ma journée na yo, banana kotika yango na maboko na nkolo, ozotika journée na yo entre les mains de Dieu, ozolo banankolo te ngai moko na kokite, na tiki journée na ngai na maboko na yo, na tiki journée na ngai nyo sotu ya ngai, na tiki yango na maboko na yo, l'Éternel joie contrôle na yango, nazo mitika na maboko na yo, po ete na ibinzela te, na ibinzali na kokina kokende te, na ibinzali na kokina kobaluka te, molimo mo santo na memi journée na nga, na tiki yango na sena maboko na yo, simbanga na maboko, lolenge papa ko simba ka mwana, tianga na mokongo, lolenge mama ko mema ka mwana na mokongo na ye, yo lobi papa kokina kobwa ka mwana, mobocha kokina kobwa ka bana, me yo moyenge ben, yo kobosa na kaba yenge benete, kolona tongo na lelo, tu es la présence na yo, na tongo na lelo, tu belemi na présence na yo, l'Éternel mimoni sama, Yahweh to mimi journée na biso, na sena maboko na yo, joie contrôle na yango, simbola loboko na yo, bien-aimé bonde la même journée na yo, entre les mains de Dieu, et longo na molimo mo santu, okoki jamais na ko échouer, et longo na molimo mo santu, oko échouer jamais na katiabomo na yo, bien-aimé banana ko se confier na tongo na lelo, na molimo na Nzambe, banana ko se confier na tongo na lelo, na Saint-Esprit, banana ko se confier na ye, bien-aimé pesa e journée na yo, tika yango na maboko na ye, yazwa contrôle ya journée na yo, yazala guide pour la journée na yo, banana ko bondela bien-aimé, mentor ya solo, ezamolimo mo santu, coach ya solo, ezamolimo mo santu, maître ya solo, ezamolimo mo santu, na tongo na lelo, mais ma journée na yo bien-aimé, tika yango na maboko na ye, qu'il prend contrôle, ya oyo no saison salema, na bomo na yo, na tongo na lelo, toke na kobondela, bien-aimé na ibite banzela nini ozana ngo na mokolo na lelo, na ibite ba projet nini oyo ozana ngo na journée ya lelo, me bibelo bina biso, et pa ino sototie makolo na biso, et pesa meli biso, toke na kobondela bien-aimé, ozo benga bo konji na Nzambe, na nzela na yo na lelo, ozo benga bo konji na Nzambe, na ndako nyonso, oyo eza programmé, et yo kota yango na mokolo na lelo, bana na kobenga bo konji na Nzambe, ozo bondela benga bo konji na Nzambe, benga bo konji na Nzambe bien-aimé dans le Seigneur, bana na kozwa possession, ya nyonso tu ya lelo, bana na kozwa possession bien-aimé, ya nyonso tu ya lelo, nzela nyonso yozoleka, ndako nyonso zokota, biro nyonso zokota, na tongo na lelo, kulwa mimoni sama, grandeur na ye mimoni sama, ilonga na ye mimoni sama, bondela bien-aimé, ozokendo bondela nkolo, ozomema banzela na yo, na maboko na nkolo, nyonso tu ya yo, kotambola na yo, na maboko na nkolo, que le Seigneur de gloire soit manifeste, que le Seigneur de gloire se manifeste, na tongo na lelo, bondela bien-aimé, et pas une sozoleka, banzela no sozotambola, et pas une sokokota, molimo mo santu, alanda yo, molimo mo santu atambola liboso na yo, zala simana molimo mo santu na tongo na lelo, azala wana pona ko guide yo, azala wana pona ko directionner yo, na tongo na lelo, na tongo na lelo, na tongo na lelo, toke na ko bondela bien-aimé, bibelo bina biso pa une sotie makolo na biso, et pesa meli biso, alléluia, zokendo bondela Nzambe, zokendo bondela Nzambe, et pa une so makolo no ezali ko niata na mokolo lelo, et sika wane pesa mela yo, na kombo na esmasia, et pesa mela yo au nom puissant et glorieux de Jésus, et pesa mela yo toke na ko bondela, bini mozo mema ba moyen de transport nyonso, oyo ko utiliser na tongo na lelo, banana ko mema yango entre les mains de Dieu, ba transport nyonso, oyo ko utiliser na moko na lelo, banana ko tika yango na maboko na Nzambe, tika yango na maboko na nkolo, tika yango na maboko na Yahweh,
na tongo na lelo tokena kobondela bien-aimé na ba place publique no suyo koleka loboko na nzambe et se reposer likolo na yo loboko na nzambe et bomba bomoi na yo na tongo na lelo toujours bondela nzambe makomizolo bana biso que les anges de l'éternel baliko camper tout autour ba bazali ko ba ko banga nzambe pe bazali ko longola bango na ba danger bien mozo bondela nzambe na tongo lelo atinda ba ange na ye atinda armée na ye et tambola liboso na yo e bana ko combattre bien aimé e bana ko combattre bitumba nyonso oezana nzela na yo banana ko bondela ko lwa dépêcher ba ange na ye bazala na nzela na yo pona ko bunda bitumba wana pona ko longolo na captivité pona ko bundisa ba adversaire na yo ba ange na nzambe bakita pona ko kende na diversité na ba pouvoir na ba force nyonso oyikokina ko s'élever likolo vina yo oyikokina ko s'élever likolo bomo na yo tokena ko bondela ozo bondela nkolo ozo bondela nzambe na tongwa lelo na mokolo lelo na tongwa lelo na mokolo lelo misala ya maboko na yo nyonso ebotambuma misala ya maboko na yo nyonso ebotambuma misala ya maboko na yo nyonso ebotambuma tokena ko bondela ozo kendo bondela nkolo ozo kendo bondela nzambe na tongo na lelo ozo bondela nzambe bien-aimé ba démon nyonso oyo bazwa manda oyo bazela kona banzela oyo bazela kona ba coin ozo bondela nzambe kake la mbrase bango na tongo lelo kake ya mbrase bango na tongo lelo pouvoir nyonso oyo ezwaka manda ya kozela yo na libanda ya kotambola na yo na nzela pona ko ruiner bomoi na yo ozo kendo bondela nzambe kake ya mbrase bango na tongo lelo kake ya mbrase bango na tongo lelo kake ya mbrase bango na tongo lelo kake ya mbrase bango au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus uzokendo bondela nkolo na tongo na lelo bien-aimé bondela uzobelela la faveur de Dieu faveur imméritée na nkolo faveur imméritée na Yahweh na bomo na yo na vie na yo belela faveur na nkolo benga faveur na Yahweh belela faveur na nkolo uzobenga faveur na Yahweh uzobela faveur na Yahweh uzobenga faveur na Yahweh na banzela na yo na misala na yo na nyonso tu ya yo bien-aimé na biro wana zokota tango zokota faveur ekota na yo tango zobima faveur pe bima na yo bien-aimé faveur sala makambo kokamwa na kacha vino na mokolo lelo uzokendo bondela nzambe ba porte nyonso l'ennemi akanga faveur fongola ngona mokolo lelo porte nyonso ya bénédiction porte nyonso ya bénédiction ya bomo na yo o l'ennemi akanga ngolu na nzambe faveur nzambe faveur immérité na nkolo na tongo na lelo na tongo na lelo na tongo na lelo faveur immérité na Yahweh efongola ba porte oyo l'ennemi akanga ebo ezongisa ba opportunité o l'ennemi atinda mosika na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus uzobondela nzambe na tongo na lelo kolazolo babi je ferai la différence entre ce qui me sert et ce qui ne me sert pas uzobondela nkolo na tongo lelo na kolandisa mama lobana ye na kolandisa mama lobana ye kolona nguya telema na tongo lelo kelona nguya telema na bomo na yo na tongo na lelo à ça la différence na katia vina yo afin que le monde sache que tu as un Dieu afin que le monde sache que tu as un Dieu afin que les ennemis ba comme na place ya koloba ete non azara nzambe na solo uzokendo bondela nkolo yawe mema différence na vina yo na mokolo lelo différence na vina yo na journée ya lelo différence na bomo na yo na journée ya lelo bien-aimé mokolo lelo za mokolo nzambe za mokolo epesameli yo bien-aimé dans le Seigneur nzamba sala makambo kikamwa ebikamwa na katia vina yo nzamba sala makambo minene na katia vina yo nzamba sala makambo minene na bomo na yo tokena ko bondela uzokendo bondela nkolo alubi je ferai la différence entre ce qui me sert et ce qui me sert pas kenina ko bondela nzambe yawe maloba na ye kokisama na katia vina yo maloba na ye kokisama na bomo na yo maloba na ye kokisama na nyonso tu ya yo bondela bien-aimé bondela bien-aimé maloba na nzambe oza oui amen maloba wana ezwe sika na bomo na yo na kombo na Yesu Masia
Masia, na tongo na lelo, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobonde la bien-aimée, contre ba langue nyoso, où ils ont s'élevé dans le lieu ténébreux, contre ba langue nyoso, où ils ont tato la malédiction, où ils ont tato la incantation, où ils ont tato la molili, contre bomo inayo, keni na kobonde la banana ko s'opposer, likolo na ba languana, na kombo na Yesu Masia, moto nyoso, tomasanga nyoso, oya bato bako telemaka, na molili, bako telemaka, na ténèbres, pour na kotina kotinda, maloba ya molili, maloba ya salité, maloba na échec, maloba na échec, contre vinayo, contre vinanga, banana ko anile maloba wana, banana ko renverser maloba wana, banana ko détruire nguyanango, na kombo elekiba kombo nyoso, le nom puissant et glorieux de Jésus, bien-aimé, bonde la baby sa maloba na bango, renverser maloba na bango, uzozong sa ngozoloba back to sender, retour à l'expéditeur na tongwa lelo, e zonga bisike uti, na kombo na Yesu Masia maloba nyonso, uzoloba ete yoko bongate, uzoloba ete yoko persete, uzoloba ete yoko kende libosote, na tongo na lelo, bien-aimé, kini na kobonde la banana ko renverser maloba wana, isa ni le sans effet, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, toke na kobonde la nkolo, bini mozuke ndo bonde la nzambe, na tongo na lelo, kini na kobonde la nkolo, na tongo na lelo, uzubele la Yahweh, na tongo na lelo, que le Seigneur de gloire se révèle, na katia vina yo, que le Seigneur de gloire se révèle, na ndako na yo, que le Seigneur de gloire se révèle, na libota na yo, banana kobele la, révélation ya molimo na nzambe, révélation ya l'Éternel des armées, na katia vina yo, na katia ndako na yo, na katia libota na yo, bele la révélation na nzambe, kolo a visité yo, na lolenge na no a visita yo te, kolo a mona yo, na lolenge na no a mona yo te, toke na kobonde la, le puissant de Jacob est mon rédempteur, bien aimé toujours bonde la na tongwa lelo, usoke ndo bonde la nzambe, na tongwa lelo, prison nyonso, oye bakotisa amna yo, prison nyonso, oye bakotisa bomoy na yo, prison wana na tongwa lelo, usoke ndo détruire dango na kombo ile kiba kombo nyonso, kombo na Yesu Masia, kombo na elonga, kombo na bikamwa, kombo na nguya, kombo na elonga, toke na kobonde la bien-aimé, bo umbo nyonso, oye bakotisa vina yo, nanzela na ba mari pe ba femme spirituelle, bo umbo nyonso, oye bakotisa bomoy na yo, nanzela na ba mari of ba femme pe ba mari pe ba femme spirituelle, ozoke ndo bonde la nzambe, mwasi nyonso, oya koyaka, yanzela la molili, na kacha bandoto, kusanga nono na kacha bandoto, kake ya mbrase na tongwa lelo, kake ya mbrase na tongwa lelo, kake ya mbrase na tongwa lelo, bonde la nzambe, ozo bonde la nkolo, ozo bonde la Yahweh, mobali nyonso, oyazala ka visiter, toazala ki visiter, na butu ya lelo, na basi na molili, na basi ya ténèbres, ozo bele la kake na nzambe, ya mbrase bango na kombo na Yesu Masia, bini mozo bonde la nkolo, suki zana ba alliance o esalema, o libota etekama, libota etekama, balobi bango nyonso, bazana sena malédiction ya ennemi, bini mozo kendo bonde la nzambe na tongwa lelo, alliance wane bebi sama, alliance ezomema, ba mari pe ba femme spirituelle, na katia vina yo, na katia bomo na kene na ko bebi sa alliance wana, na tongo na lelo, alliance wane bebi sama, au nom puissant et glorieux de Jésus, toujours kendo bonde la kolo, bini mozo bonde la nzambe, eloko nini, oye ba tiena katina yo, semence nini, oye ba kotisa kina katina yo, na bolali, na katia bandoto, toke na ko bonde la kolo, ozo benga le son de l'agneau, ozo beli la le son de la victoire, et te loko nyonso, oye ba tiena katina yo, eloko wana, e libere yo, e tika yo, na kombo elekiba kombo nyonso, kombo na Yesu Masia, maladi nyonso, oye ye, na nzela molili, oye ye, na nzela ténèbres, contre vina yo, contre libotana yo, maladie wana, et baby samana kombo na Yesu Masia, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, bien-aimé toujours bon de l'Anzambe, vous que nous détruit calendrier nyonso ya ennemi, plan na bango contre vina yo, plan na bango contre bomoina yo, na tongwa lelo, keni na ko briser plan na bango, ba plan ya molili, ba plan ya malheur, ba plan ya malheur, keni na ko baby sa misala wana, na kombo na Yesu Masia, na tongo na lelo, keni na ko détruire nguyana yango,
au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus, tokena ko bondela binimo sokindo bondela nkolo na tongo na lelo kola zotuna na nzela na mos na mona nzela na Esaïe azotuna alubi était le butin du puissant, le butin du puissant lui sera-t-il enlevé et la capture faite sur le juste l'échappera-t-elle? Bien-aimé kola zo confirmer mon quoi lui oui butin puissant et kolongana maboko na ye capture oyo basali na juste capture wane kokuya tokena ko bondela nzambe ozobe la moto na nzambe na tongwa lelo likolo na emprisonnement satanique nyonso likolo na emprisonnement diabolique nyonso bien-aimé na lingi okota na libota na yo na lingi okota na famille na yo banana ko sala self examination ndenge bangle balobi banana ko sala observation libota na yo boloko nini oyo zwami na yango boloko nini bien-aimé oyo monani na bandeko na yo oyo zape na kacha vina yo toujours kendo bondela nzambe banana ko bela moto na nzambe e banana ko détruire boloko nyonso e banana ko détruire boloko nyonso we bakangi mwana na nzambe bien-aimé bondela kenena ko bondela nkolo bien-aimé bondela kenena ko bondela yawe ozo bondela nkolo moto ekita moto banana ko détruire prison wana we bakangi moyenga bana prison wana we bakangi mwana na nzambe belela moto na nkolo na tongwa lelo l'ennemi alobi bite wana akangami na yango mosuni wana bazwi yango balobi ete yes azana motambo tosi tozwi tokoboma ye tokosilisa ye tokosilisa makambo na bien-aimé ozobondela nzambe kini na koanile le plan de l'ennemi kini na koanile baprojet na bango kini na koanile misala na bango ozobelela moto na nzambe likolo na baebanso oyo bazosangana na molili contre vi na yo oyo bazoluka kufa na yo oyo balobi ete yo oza mosuni na bango oyo balobi ete yo oza mokangami na bango tokena kobondela nkolo benga moto na nzambe et détruire misala na bango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus kolazo babi le butin du puissant lui sera-t-il enlevé et la capture faite sur les justes échappera-t-elle tokena kobondela bien-aimé na tongwa lelo ozobele la puissance à makila et la ta vina yo et la ta bomo na yo bien-aimé okokoma mo selulu na tongwa lelo okokoma mo selulu bien-aimé okosielu mukana maboko mo ini diable akoyeba na kososola te lolengeni ni yotiki atiki yo akoyeba na kososola te lolengeni ni yokei e ako regretter na sima ke mosunyango ekei toke na kobondela ozobele la puissance à makila likolo vina yo ozobele la puissance à makila likolo bomo na yo banana kolata makila na tongo na lelo banana ko s'envelopper na puissance à makila na tongo na lelo bien-aimé yo koma moselu bien-aimé okokoma glissant na maboko na moini satana akosutuka si yo kendaki azosutuka si yo longwe na maboko na ye banana kobele la puissance à makila et lata yo et envelopper yo puissance à makila et lata yo na tongo lelo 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 tokena kobondela ozokendo bondela nzambe kolazobi je combattrai tes ennemis et je sauverai tes fils ozokendo bondela na tongo lelo l'éternel azolo balobi oui la capture du puissant lui sera enlevée ozobelela loboko na nzambe ekita na boloko nyonso loboko na nzambe ekita na prison nyonso oyo amna we kangama epai nyonso amna we kangama bien-aimé sika wana yo komi yango te sika wana yo yebi yango te mozobenga loboko na nzambe ozobela la main de l'éternel loboko esembola kipo esembela makipo na tena Israela na kobimisa bango na ndako na bowumbo na kobimisa bango na ndako ya servitude na kobimisa bango na ndako ya ténèbres bien-aimé ozobondela nzambe na tongwa lelo belela loboko na nkolo ekene na prison satanique nyonso oyo babomba amna yo prison diabolique nyonso oyo babomba amna yo ozobondela na tongwa lelo bien-aimé benga loboko na nkolo belela loboko na nzambe ozobenga loboko na nkolo ozobenga loboko na elonga ozobenga loboko akokamwa ozobenga loboko na nguya na tongwa lelo ekene na boloko wana ekene na prison wana ekene na boloko wana na
kombo na Yesu Masia toke na kobondela bien-aimé boloko nini batia yo basusu batia bango na kati ya boloko na libumu na banyama loboko na koleke na ko détruire libumu na nyama wana yobima na boloko wana basusu batia bango na boloko na kati ya bamai na kati ya bapoubelle batia bango babona boloko na ba maison d'origine mlako ya mbotama epai ya botamelaka atikala kuna tina lelo uzobelelo loboko na Nzambe uzobenga loboko na nkolo visiter prison wana visiter prison wana na kombo na Yesu Masia boloko wana au nom puissant et glorieux de Jésus loboko na Yahweh visiter boloko wana na kombo elekiba kombo nyoso le nom puissant et glorieux de Jésus le nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé toujours que nous bonde la Nzambe usuke nous kubela moto bana ko attaquer ba géolier nyoso ba responsable nyoso ya emprisonnement na yo ba géolier nyoso bazali ko veiller de sorte que yo ninga na terre de sorte que yo bimate de sorte que yo liberté te benga moto na Nzambe na tongwa lelo quel que soit nombre na bango uzubela moto na Nzambe et calciner bango moto na Nzambe et calciner bango au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus ténèbres à la calciner na tongwa lelo ténèbres à la calciner au nom puissant et glorieux de Jésus toujours que ndo bonde la nkolo toujours que ndo bonde la Nzambe na tongwa lelo ba géolier nyoso ba yamba moto ba yamba fire bien-aimé toke na kobonde la bibezo bana biso bana pierre na katia boloko anja yelie ba porte so fongo mayango moko toujours que ndo bonde la Nzambe na tongwa lelo porte nyoso o batia puis kanga yo porte nyoso o batia po yo bimate quel que soit niveau ya porte wana quel que soit makasina yango uzube la moto na Nzambe et détruire ba porte nyoso o batia na nzela na yo ba porte nyoso o batia na nzela na yo na kombo na Yesu Masia bien-aimé bondela porte nyoso o yesu kanga yo et yo bimata na boloko na diable te o bima na libanda na prison ya satana te porte wana baby sama porte wana panzana na tongwa lelo na kombo elekiba kombo nyoso le nom puissant et glorieux de Jésus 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 tokena kobonde la Nzambe ba loi nyoso établi ordonnance nyoso o esala kete yoza na katina boloko yokota na katina boloko kenena ko détruire ba ordonnance wana kenena ko détruire ba loi wana o eza établi dans le lieu ténébreux kenena ko détruire yango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus kolalobi le butin du tyran lui sera enlevé la capture faite sur les justes et qu'on s'échapper uzoke no bonde la nkolo na tungo na lelo uzobe la nkolo na tungo na lelo ete capture nyoso oye basali na mina bomo na yo capture nyoso oye basali na finance na yo na santé na yo na mariage na yo oye nusu tu benga mi capture ya ennemi ezala nul sans effet au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé okena kobonde la nkolo uzobe la faveur na Nzambe na bomo na yo uzobenga faveur na Nzambe na ba entreprise na yo faveur na Nzambe na misala no sotu ya yo na tongo na lelo bien-aimé uzokendo bonde la Yahweh uzokendo bonde la kolo na tongo na lelo tokena kobonde la wana tuzobonde la Nzambe pona tina na mokolo na lelo tuzotika kubima na biso na maboko na Nzambe kubima ya bana na biso na maboko na Nzambe nyoso tu ya journée na biso entre les mains de Dieu lipamboli na Nzambe tambola na biso et bien-aimé tuzolo ba na Nzambe titango tokozonga na pokwa tokoyeba na ko bénir yo tokoyeba na ko glorifier yo tokoyeba na ko tatola ko kumisa bonzambe na yo bien-aimé bana na ko bonde la Nzambe na tongo na lelo uzoke no kanisa bande ko nyonso we bazomi na kati na bopito bande ko bazomi na kati na ba prison tika bango na maboko na Nzambe tuzoke no tika bana nyonso bakufeli baboti basi nyonso bakufeli mibali tika bango na maboko na Nzambe mubateli mokengeli malamu ezaya we protecteur ya solo ezankolo bana na ko bonde la bien-aimé bana na ko bonde la Nzambe tuzoke no bonde la nkolo na tongo na lelo kubosa na terre natale te mi terre natale na maboko na Nzambe ya wa symbole loboko na ye likona terre natale tamba symbole loboko na ye bien-aimé bonde la même terre natale na maboko na Nzambe que la main de l'Éternel et se reposer likolo na yango na kombo elekiba kombo nyonso
Nadelor, Kombona Esmasia, Kombona Elonga, Kombona Victoire, Kombo Bikamwa, Binime Tokena Kosenga Nzambe merci na Tongo Nadelor, Nzambe Azan Nzambe Senga et merci, pour na bola mona Senga et merci, pour na Kobimisa na bolo qu'on a prison nyoso ezwa makio, Bana Kosenga et merci, Bana Kosenga et merci pour le beau qu'on a ele kinyoso, gloire soit rendue à Dieu balinga mito suki awa na Tongo Nadelor, Kombona Mokonzi Pambolama, Kombona Nkolo Netolama, Kombona Mokonzi Kunisama, wana vraiment natali ko souhaiter biso journée malamu biso nyonso, tulubi amen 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 libonde na biso, tundimete libonde na biso nkolo ayoki yango pe ayanoli yango bien-aimé dans le Seigneur. Mbote vraiment journée kitoko pona tena biso nyonso, tobosana te toali ko zonga na 12h na prière biso to bengi kombo armée de midi avec l'évangéliste Charles Bameko, wana tokutani na 18h tokutani susu na 24h pona tina na libonde na biso ya minuit bien-aimé dans le Seigneur, et longo toujours na évangéliste Charles Bameko B52 pona mokolo alelo tosuki yawa na bandeko baliko ko sanga na biso tozali na numéro 1 Philip Lane London N15 4JA. Tuzali wana chaque jeudi de 18h30 à 20h30, les dimanches tuzali wana à partir de 13h jusqu'à 15h30. Toya Elongo toya kolukelongi na Nzambe, Nzambe abakosamba makama minene akosala makama minene elongo na biso. Bozali komona ba fiche na katikati na ba telefone na bino pona tina na ve na biso, bien-aimé zala libre yaka juru wana toko kumisa Nzambe, toko yembela Nzambe, toko bénir ye pe toko bakosenga merci pona année 2018, toko senga merci pona ko bokoti na année 2019. Kozanga tena rendez-vous na biso e kozali sungimi koleka zo fiche wana partager yango kabole yango motono so mona yango e kozala lisungi na kombo na Yesu Masia. Amen. Tosuki yawa ezala kinga bino pasteur Jean Kuntwala awa na Londres. Bye. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Tolingi yo. Nasi territoire motema nanga epana yo. O malobelo nanga e déstabilisa par choc à motema nanga yo. Papa tolingi yo. Kometa lokola